Canal Congo Télévision, bino ba ebozwi libaku ya kolanda. Émission na bino likambo na mabele. Likambo na mabele, ezali moko ya émission, tokolobela mingi mingi mami matali mabele ya Congo, tope affaires foncières. Na kati na mabele ya Congo, ezali na ba loi, ezali pe na ba processus o balandelaka, toyebi nanu te, tokosala ndenge nini, toyebaka te, totambolaka kaka, de fois tolobaka. Na Congo désordre ezali or eza désordre te ezali biso mokonde peuple toyebite nde na bongo Canal Congo Télévision azwaki likanisi ya kokoma tina banda kona bino pona kolakisa bino lolenge kanyi yo congolais to congolaise okoki koyeba pona kosomba mabele solo nazali nga mokote nazali accompagné na moko ya ba expert kati na masolo yango ndeko Bertin Moi, Nambuka, Ndeko, bonjour. Bonjour, madame. Ndeko, Bertin, c'est Peli Mingi, Nandengo Yambi, invitation à Bissot et à mon colonalilo. Tolingi Toyeba, Ndeko, Bertin, moi, Nambuka, Ozali, Nani, Osala Kape, Nini, Oueko, Lobela Bissot, Nini, Bissot, peuple congolais, tout comprendre. Matondo Mingi, maman Annette. Na ye kozongi sa invitation oyo salila kinga epona to solo la makambo ya mabele ya mboka na biso ngai kombo na ngai Bertin Mwanambuka Mafine na tangi na IBTP oyo ekomi lelo INBTP donc nazali ingénieur géomètre topographe expert immobilier pe nazali moko ya basali ya l'état oyo asala kana esika makambo ya mabele ezali kosalema donc na ministère ya affaires foncières kuna nazali lokola directeur ya ba école nationale du cadastre ba École nationale du cadastre Oyo et pesaka formation ezali ko pesa matea pona batu Oyo ba kosala kana ministère ya affaires foncières pona ba kabola bana mboka mabele pe bazala na kimia na mwanda mba mabele Oyo ba pesi bango je pense que Oyo talingai na lobby soki motuna mususu ezali na epona yango. Ok, Ndeko Bertin, toyebaka mingi balobaka le sol et le sous-sol appartient à l'État congolais. Mingi mingi na ba confie ou bien na likambo kaka o tebo ke niko futa pa ko mabele ya bato ya l'État. Nde toyebaka toyeba lolenge kanyi okoki kosomba mabele. Mabele ya l'État basombaka yango ndenge nini? Motuna. Ya solo mama mabele ezali ya l'État. Le colo lobby na sepeli ke yo yebi que mabele ezali ya bulamatari. Bulamatari ateka kama mabele te. Bulamatari akabula kama mabele. Metango azali ko kabela yo mabele ezali na mwa mpako oyo yo kufuta. Ezali na mwa misolo mike mike okufuta lokola ozali locataire. C'est-à-dire, yonangai, tozali ba locataire ya l'État. Biso nusu na kisasa wa, ata ba mususu bazana bandaku na bango, mais ebele baza ba locataire. Tango ke kufute la, epa ya moto, a orozwanda kuna ye, obandi kufute la, suka sanza nyonso okufuta ye, mbongo oyo bino boyo kanaki. Na l'état pe ezandenge moko biso tozali ba futeli ya l'état na mabele oyo ya ye alors au lieu to futa ka mikolo nyonso sans nyonso ndenge ba locataire mususu ba futaka l'état asala mobeko ke oyo azali locataire afutaka kaka na suka ya mbula donc mbongo oyo okofuta epai ya l'état mpako oyo okofuta po ozali locataire ya l'état
okofuta ngo ya mbula. Okay. Mais il faut siko to limbola bana mboka bayeba. Nani oyo akofuta mpako ya l'état mbula na mbula. Et puis ezali ba mbula nyoso te l'état akopesa yo mabele oyo ezali na eloko likolo te ndako te bilanga te bibwele te mabele ya pamba. Na ebandeli mokanda oyo okosine na l'état ezali contrat de location. Ok. Na contrat de location wana soki osengaki mabele mpona kotonga ndako bakopesa yo contrat ya mbula misato. Na mbula misato l'état a milobelaki ke muta koki kotonga bapesi yo mbula misato. Lokolo eza contrat de location bapesi yo mbula misato. Mbula nyonso yo ifo kende kofuta mpaku na yo na l'état. Ndeko Bertin, nalina unayeba, tango zolo bapesi yo mbula, ben ifo kende kofuta mpaku ya l'état, bambula misatu bapesi yo. Kasi mbambula misatu, mwenye wangwa kopesa biso wangu, biso peple. Tongozo wangu nenge nini. Mbula matari atia batu na ye, basali na ye. Oyo azali kokabola mabele na kombo ya l'état ezali conservateur de titres immobiliers. OK. Nde ye azali mokonzi oyo l'état atia po akabola kabana mboka mabele. Papa na motuna wana conservateur ango pona kokende komona ye. Nani sengeli ya mona ye limite ezali to ba catégorie ezali ya moto wana ifa ki kumuna conservateur. Tu ezaka ka kongole nyonso pa zana droit ya kumuna conservateur. Kongole nyonso. Oza la mwasi. Oza la mobali. Oza la mukolo. Oza la mwana moke. Me mwana moke. Ba keli mibeko balobi. Il faut aza la represente. Ok. Me ba oyo bazali deja majeur. Ba oyo bazali mikolo. Oya lekisi 18 ans. Congolais nyonso a komona conservateur. Mopaya nyonso pe parce que na Congo tozali na ba kolomboka biso bana mboka na ba paya. Ezala mopaya, ezala mwana mboka soki ozana posa ya mabele okenda komona conservateur. Ata mopaya pe okenda komona conservateur. Ata mopaya pe okenda komona conservateur. Alors na olimbola ba condition nini oyo mwana mboka akomone la conservateur pe ba condition nini mopaya komona conservateur. Ok. To bandana na biso moko bana mboka po eza mabele na biso. Na biso likambo na mabele nde titre émission oyo penza. Ok, mabele eza ya biso. Siko yo ou bien ngai soko eza na posa ya kosenga mabele oke epai ya conservateur. Oyebisi conservateur ngai naza na posa ya mabele ya kotonga ndako. Ou bien oyebisi conservateur ngai naza na posa ya mabele ya kolona bilanga. Okay. Ou bien naza na posa ya mabele ya kobokola bibwele. Okay. Conservateur soki ezali ya ndako ya kolala. Conservateur akotinda ba géomètre po avant conservateur alo bana yo ke no mabele ezali akosala oyo babengi lotissement. Conservateur akosala lotissement selon ba demande oyo azanango bosengi ya population. Soki population azana posa ya mabele conservateur akosala tobenga yango lokola inventaire to recensement mpona koyeba ba nani oyo bazana posa ya mabele. Soki ayebi mutuya ya bato oyo bana posa ya mabele si nde sima asluki esika na boyokani na ministère ya urbanisme oyo akopesa esika na kati wana ntango azopesa esika akoyebisa conservateur mwa eteni oyo ezali mpo bato balala, eteni oyo ezali mpo batonga bakelasi ya bana classe, eteni oyo ezali mpona ba l'état tonga ba bureau na ye, eteni ya mabele oyo totia ba wenze oyo babengi bequipement, eteni ya mabele oyo tokotiango mpona par exemple kotonga ba usine. Nde urbanisme asali ba repartition oyo wana. Alors soki
asilisi kosa la repartition nde conservateur sikoyo azui atindi bazomete loko na lobiawa bakinde babandi kokata mapango oyo ya kolala oyo ya kosala bilanga oyo ya kotonga ba usine akaboli kaboli simande na ba demande na bosenga oyo ya population mutu oyo azaki na posa ya lopango akei conservateur akolakisa ye lopango na ye nde tango alakisi ye bakotiela ye ba borne ba ndelo pote yo oleka epa ya moninga te na tango conservateur alakisi yo lopango akosala contrat bokosine na ye contrat yango nalobaki na ebandeli awa ke contrat wana ekozala mpona mbula misato soki ezali mpona ndako ya kolala soki ezali mpona bibwele to bilanga bakopesa yo mbula mitano nde contrat oyo conservateur akopesa yo kasi na mbula misato wana yo futaka mpako na yo mbula na mbula soki mbula misato ekoki liboso esila mbula misato nyonso wana esila sanza misato ya liboso yo kende komona conservateur komela ye yebisa ye ngai nakokaki kosilisa ndako te mpo makoki ekokaki te nde conservateur akotala ntango apesaki osalaki nini okataki matiti na kati ya lopango osali mwa clôture na yo to osali mwa fondation na yo to mise en valeur nde tobengi yango début ya mise en valeur nde conservateur akomona ke non yo oza vraiment na posa ya kozala na lopango wana mpe ya kosala mise en valeur nde apesi yo sikoyo oyo babengi renouvellement akopesa yo mbula mibale na mbula mibale wana azopesa yo yeba mpe ke na suka mbula ifo futa mpe bampako ya leta soki na mbula mibale wana okoki mpe kaka kosilisa te akobakisa yo lisusu mbula mibale donc au total leta amonaki ke soki apesi mutu 7 ans mutu akoki kotonga mpe asilisi ndako sikoyo ntango osilisi ndako ezala ya mbula misato ya liboso ezala mbula mibale ya oyo babakiseli yo to oyo ya suka soki osilisi okomeli conservateur olobi conservateur ngai nasilisi ndako na esika oyo yo opesaki ngai conservateur sikoyo akopesa yo certificat d'enregistrement mpona biso bana mboka ntango bapesi yo certificat d'enregistrement ezali mokanda ya lopango na yo voilà beaucoup à lupango de yangoana de yango avec un certificat d'enregistrement de yangoana beaucoup à lupango au komi mukolo ndako oyo tongaki mais mabele abatuka ya l'état mabele ezaka ya l'état yo eza mpe kaka locataire l'avantage l'état apesi bakongolais c'est que ntango ozwi certificat d'enregistrement okofuta lisusu bampako wana te okofuta kaka mpako oyo babengi impôt foncier mais mpona etali vraiment likambo mabele ozwi certificat na yo okofuta su eloko te ndako wana etikali ya yo ti soit mokolo oyo okoteka soki olingi oteka soit mokolo oyo okokabola olobi te naza na mwa mpasi nakabola lopango na ngai na biteni mibale nateka mwa ndambu mwa ndambu mpe natikala nango soit mokolo okokufa bana na yo libota na yo batikali kozwa donc mpona biso bakongolais certificat d'enregistrement bakopesa yo mpona libela ntoni toyeba nanu certificat d'enregistrement tokozwa ngo ofele to ifo kofuta lisusu ata mwa mbongo okofuta mwa ndambo ya mbongo bambongo yango eza mpenza ya ebele ya lopango kaka o certificat d'enregistrement mpona kozwa yango ministre oyo atali likambo ya mabele na ministre oyo atali makambo ya misolo bazwaka arrete oyo babengi arrete interministériel mpona koloba ke mutu oyo alinga asengi azwa lopango par exemple ya 20 sur 20 superficie ya 4 ar ou 400 mètre carré bakoloba akofuta mutu ya boni mpe mapango wana eza mpe na bisika nango lokola biso na kisasa awa
basi ba kabola o azana gumbe azana mutuya nae o azana kimbanseke azana mutuya nae le poka o wala moko ya même superficie hein o azana malweka azape na mutuya nae donc na misolo ya kufuta et homona na na kati ya rete oyo ba ministre mi balé moko atali mabele moko atali makaba misolo ba ko signer pour ba to ba ye ba ke no ngasoni na lingina ke zwa ko senga lopango pa ya conservateur na ofuta motu ya boye e ko berto motu na mususu ezali boye to nto eba conservateur azaka ka kote ba kabolora mabele to ata conservateur pa zali bisika deja ba to bazali rola conservateur conservateur au romo na ye bisika nyoso ma mboka na biso ezali na 26 provinces na kati ya ba province nyoso ya mboka na biso ba conservateur bazali tozo aloko a kisasa na kisasa okomona ba conservateur na gombe conservateur azali limete na ngaba bango mibale baza na conservateur moko ngalema aza na conservateur naye komina kitambo eza na conservateur na yango Matete Kisenso Lemba baza na conservateur moko Kimbanseke baza na conservateur moko Njili na Masina baza na conservateur moko Ntsele baza na conservateur na bango Maluku baza na conservateur na bango Kalamu na Kasavubu baza na conservateur na bango Bandalungwa na je crois Ngiringiri baza na conservateur na bango Makala te ma komino komona ngoni Selembao baza na conservateur na bango Mongafula baza na conservateur na bango Barumbu baza na conservateur na bango Kinshasa baza na conservateur na bango Lingwala pe baza na conservateur na bango donc na kata Kinshasa toza au total je crois na 13 conservateurs le batu na batu na commune na bango to basangisi ba commune mibale to ba commune misatu baza na conservateur donc, na ne ba toza na ba conservateur na kati ya Ngumba Kinshasa ata na ba province mususu pe ba conservateur bazali na ba province nyoso ba conservateur bazali na tolo bana Lubumbashi par exemple ba conservateur bazami sato Lubumbashi ouest Lubumbashi est na o msusona na bosa ni kombo nango na Likasi conservateur azali okay. Na Kolwezi ba conservateur bazami bali na kati ya Kolwezi pe soki okena ba mboka msusu kuna ba district ba territoire ba conservateur bazali mboka na biso mobimba ba conservateur bazali partout ok ndeko bato tozongi kaka na motuna ya kotala mambi matali mabele na kanisa bandeko mingi mingi tolobaka l'état na biso azako tika boye tozana bisika ko vanda te motuna ezali est-ce que obeta ki porte pas l'état makambo ndeko bato onti koloba est-ce que toyeba ki yango bibe lobi nini mon peuple péri manque de connaissances toluka toyeba tolanda ke misio otango nyonso tokoyeba lolenge kani ya kosomba mabele ezate kaka kokei o lisolo boye babetaki yaka epa na biso mpena baoteka mabele ya malamu okoki kosomba mabele pa motu te deja na ndenge ngai nayoki sango oyo nga mpe nazalaki ignorante nayebaki te ata ndeko oyo mpe mpasi ovandaki soki oyebaki te me telema mpe kozela kaka te oyo nakende ya liso ya debouche a l'oreille oyoki te ndeko wana alobaki ye kuna bazokata pesa apres quelque temps bokomi kolela oyo leta na biso azalaka sérieux te toloba preske biomopo ozali na ndako oza sérieux estceke yo moko mpo oyebaki makambo tozwaki temps ya koluka oyeba ke mpona kende kobeta porte epai ya leta basalaka ndenge nini en tout cas vraiment bandeko tosala effort wana ya koyeba lolenge kani tokoki kotambola tozala baignorante tosala mpenza effort wana tozala baignorante toluka toyebaka ntango nyonso mibeko ya mboka makambo nini tokoki kosala mpo toakize kaka leta te a chaque fois toakizaka leta omona exemple moki opesa oki osalisa passeport ozoluka te moto wana asalaka passeport eumelaka te dans 3 jours ebimi mais affaire foncière ya affaires étrangères kaka quelque part na biso wana gomba ofuti transport yo moko okei obeti porte bakopesa yo
mais biso to lingaka okeka epa mutuana akosela nga mikanda epa mutuana ndeko kongole telema yo mukozwa makasi nayo ndeko Bertin to ngai to yebananu na makambu ya mabele mingi mingi bato balobaka ote mabele o basombaka obiaso okepa leta kuna ba konfile kakebele eloko nini wana nao ilekaka nanu mpona konfli o basolaka nango na kati wana Mama Annette likamba ba conflit ngai na lobaka yango ezalaka liboso biso moko kozanga kuyeba liwa mobimba ya ndambo te omone biso ba kongole toli na mabe moko tulingaka kotanga te d'ailleurs ezana mundele moko je crois loba soki olingi o bombisa kongole eloko koma yango po kongole alingi kotanga te Congolais lingi kozwa information na source T. Biso to lingi kaka balobaki. Okinganja sala kabui. Buka mona buka kwikila. Voilà. Mabe na biso ba Congolais yangona. D'ailleurs ancien président de la République Tata Mobutu c'est quoi lobaka balobien na balobien. Do biso to zalaka balobaki. Maintenant yango. Likamba ba conflit ya mabele na utayi kolobango ezali kozanga kuyeba na ndenge nini d'abord yo ozana posa ya lupango au lieu okende pa ya conservateur ndenge na uti koloba awa yo ke ba ebisote kingandi azoteka mabele azana mabele mabele ba koko na eba to batike la ki azoteka okende kuna ngeto ba epa ba chef coutumier Tu accusé bangote, tu accusé bangote, tu accusé bangote, tu accusé papa, tu as dit ça. La chef coutumier pour nous baso kata mabele. Même on faisait mona. Ngane mutu na tangi eza. Merci beaucoup maman. Merci go ngai pe na kolanda na ndenge yo lobi, le quoi yo tangi bango. Tolo ba yango lelo que chef coutumier na mobeko ya l'état au Italie mabele. Chef coutumier azali mokonja mabele te. Na mobeko ya l'état balobi chef coutumier azali mutu oyo azali kobomba donc un gardien azali kobomba mutu oyo balobi na yo za gardien c'est que loko eza ya yote ozo bomba yango l'état atya bango lokwa ba gardien mais bango sikoyo bakoma koleka ba pouvoir na bango bakomi koteka Tangu ya azoteka, tuna ye, okopesa nga mukana nini. Akopesa yo acte de vente, akopesa yo mwa reçu. Acte de vente akopesa yo, kroki ezalite. Akoyebisa yo, lopango na yo ebandi wana. Nzete wana ya mbikandi la tina, nzete ya mlanga boe. Ye lopango na yango wana. Yango wana. Yango wana. Yo oke okay, yo lobi bon, natika liko somba mabele na ngaye, na kende, na luka mwa mama kuki, na ya rosala misala. Mutu mususu akei. Yepe, ake kuna ote, ngana na posa mabele. Kaka isi kwa lakisa kiyo, ye alakisi mutu mususu. Paske, ye tango zo lakisa yo kaka na misapi. Lopango ebani wana, esuki kuna, na mukanda wa akomi elokote, asali kroki mokote. Siko, mususu tango akuya, balakisi peka isi kwa wana moko. Lobi boyego kuta na batumi baleto misatu, ne isi kwa moko, pona nini, Parce que Moutoyo a dit côté Kabino. D'abord, Azana compétence au Yowanapi. Yamabele. Yako Kaboula, Mabele. Penaïm Sagio, l'État a été Kakamabele. L'État a Kaboula. Pour yon ce qui est au Tonginda Kuna au Lobi, aux autres tiens à locataire. Au côté que la locataire Wana. Na au Tekate, la Pessie Kaka. Pessie Ndako, yon locataire Vanda Awa, Nakata Ndakunanga, foute la Ranga Mbongo, Ndenge, yon Zovan. Et Ndenge Mongona Bissot. Si vous êtes chef coutumier, l'État le bina yo vanda wana bombe la nga mabele na ngai. Ye abandi koteka. Azana dron wana te. Nde yango ye memaka ba conflit. Ba conflit mususu. Yo ba pesion le pango wango, ba tse lyo ndelo yango yo. Yo oye na butu, olongoli ndelo oye ba lakisa ki yo, opusi, po bise ba kongole to linge ka toza mapawe minene. On appelle le pont à mon nango et l'on ressent la kati exacte. Alors, tant que vous continuez à mon nina, et comme conflit,
babengi yango empiètement nini boke wo samba nyoso wana bazo tango na mutu ya nani ya l'état ote affaire foncière ba salaka ba conflit affaire foncière bona bo nzoka nde bino mibale boyokanite mutu na mutu azana ba ambition na ye sikoyo akepa ya moninga ekomi affaire foncière nde ko Bertin to nto ebanon likambo wana mini to fundaka bino pe bata kadastre ba yaki borne na nga limite a lopango na nga yangoyo ye azwi alongoli a pusi boye limite na nga yangoyo ye azwi a pusi boye to fundaka bino pe mingi na monaka makambo wana mingi to za kufunda bino ezaka likambo nini obiso to fundela ka bino naloba nini po bino to za bino boza mitema mabe vis-à-vis ya biso na ko loba bongo parce que ndenge nini yo bapesi oyo lopango kadastre soki aye atiaka borne ezali ndelo borne biso kutu tolobaka nini la borne est légale mutu ntango abotamaka basalela ye ordonnance te mutu ntango ezobotama ordonnance présidentielle eza te mais borne oyo omonaka wana mama ezalaka na ordonnance présidentielle oyo ecria borne eza na badimension na yango ezali na munene nango ezali na mulai nango yango balobi kolongola borne te kodeplace borne te ata bible eboyi ezopekisa kodeplace ba borne mais biso bakongole na lokosa na biso tolingi tozala na mapango minene minene okomona odeplace borne nde ebendi conflit baconflit mosusu tata aboti bino misato minei akufi mama akufi atikeli bino lopango bino bana bolingi koyokana te eza eloko papa atikeli bino mais bolingi koyokana te obandi koswana ali nyonso wana nini affaire foncière bamosusu bazalaki bamama mibale tata moko nde likambo mama mosusu nazuwa na ye akosala nini akaboli bana tata akufi mama bamama batikali bakaboli bana mama na mama azobenda couverture côté na ye po nde tolobaka biso bamama oyo bana libanda baza na droit lopango te l'état ayebaka mwana libanda te donc mwana ata mwana libanda mpo aza na droit na kati ya lopango aza mwana tata na ye mwana libanda azalaka te lopango wana tata atiki eza mpe kaka ya mwana wana te aza na même droit na bana nyonso donc mpona leta na miso ya leta mwana ya libanda azalaka te soki tata na ye alobi ke oyo mwana na nga esili ifo abénéficie na badroit nyonso lokola bana nyonso wana eza bazwa na bino bamama bo nakokota makambo wana te en tout cas tokomi na suka ya émission na biso likambo na mabele toyebi ndenge nini to comprendre malembe ti na pandeko Bertin ake kotouche bisika biso bamama tozalaka o te mwana wana aza ya libanda aza na droit te toyoki deja ke mwana wana aza na droit ndeko tolingi toyeba na kati na mabele na RDC tolingai tocomprendre nano eloko moko différence nini ezali ntango bato babaka te nasombi lopango esi batongi na lopango oyo eza deja terrain différence wana ya terrain na ya lopango tolingi toyeba nano différence nini ezalaka wana bon yo moko olobi yango deja du fait que yo ozosomba lopango moko oyo esi batongi deja na kati na oyo atongi nano te oke kosomba ngo epa leta bon soki mutu deja azali tobanda nano na oyo aza na ndako yo okokende koyokana na ye boyokani na ye ofuti ye mbongo na ye oyo bino boyokani na yango ye apesi yo mukanda oyo aza nango certificat wana oyo nalobaki awa apesi yo certificat na ye boye lisusu na yo na ye liboso ya conservateur mpona kosala oyo babengi mutation donc nyonso wana conservateur aza kaka na kati kaka conservateur kaka donc ata ye oza kongole okitomata tookoki kokima conservateur te okoki kosala mabele oza na conservateur oki osomba na lopango na ata immeuble il faut mona conservateur conservateur aza lokola mai mama
Ok. Soko bo sokolaye. Oko melaye. Donc, conservateur aza incontournable. Soki olingoza lupango. Oza la mopaya, oza la mwana mboka. Voilà. Alors, na muto aza na lupango ya, oza na nandaku na katite, aza na kontra na ye. Boko yoka na talo, apesi yo kontra na ye. Bozongi lisusu ka epa ya conservateur pona bosa la oye ba bengi session. Donc, ndenge touti koloba a, nyonso o etali mapango conservateur nde mokonzi na yango. Okay. O mata o kita, il faut kata o keno omona ye. Ok. Solo to komi na suka emission, to yambaki po na bino nde ko Bertin mwana mbuka ye, azali moko ya ba espère na kati ya affaire foncière yende, ala kisibiso lolenge kani, to koki ko somba mabele. Na kati na mabele ya Congo, toko kiko kende kaka teo na yoka kisango. Mii mento somba kana basango. Oo ya biso wana penza ya biso nde. Muta mutazaka na oya yeta kanda za ya solo solo. Yangai penande ya za makasi ya biso penande original. Omono kio sombi tere upesi mbongo na yo. Eko mi mikolo mike mikolo eleki leta tango kwa ya tali o. Me bisika o batu basomba ke komi ote leta e. Tala to somba ke pana bino babuki. Eske bulandela ki procedure ndenge nde kwa uti koloba vraiment. Eske ezala ki ya solo bo kineki ko beta porte. To ezala ki debouche à l'oreille. Donc inutile to akizaka leta na biso. Solo kongo eza mboka munene bakonzi ya mboka bazali. Mibeko pe ezali. Soki to tali na mibeko wana mingi mingi. Bazaka kukanisa biso. Mkwa msusu na matayi na biso mtumwa wazolo ba. Na Afriki siyo kutuba kabara mabele. Na nini kutuba kabara mabele. Zoka ndepe na koroba kabara mabele. Mende kwa wana yeba kite. Biso pia tolane koroka yepe to yeba kite ke. Konservatea wazana pona kupesa mabele. Soko ke obete liye porte. Soko vani na ndaku na wongo kolobate ke o. Ezalo kolobate ke o. Bapi melinga. Tanko osengite donk. Eza mwa pasi mingi. Toyeba ya solo emission na biso likambo ya mabele ezalaki mingi mingi poto lobela mabele ya mboka Congo na sepeli makasi na ndeko Bertin mwana mbuka papa en tout cas osungi biso makasi na mwa connaissance bakisi lisusu likambo moko na kati na mayele na biso. Merci beaucoup. Nasengi merci na équipe technique bazaki wana moni Moron Jambe, merci mingi, merci na Aleka Bongo, merci na ma cameraman Nabiso Marit Engondo, merci beaucoup. Merci na bande konyonso na bino ba ebolandi na ebiete. Toko kuta yon lisusu mbala sima poto lobela to developpe parce que emission oyo na mwenye zaya mkete. Na mwenye zaya foto kendaka to kendaka point par point par point par point de façon que kongole nyonso azala na connaissance na matière ya affaire foncière inutile to kenda kufinga ka bakondia mboka yo moko za ignorant mais oza kolobila eza malamu te matondo mingi na bino ba ebolanda ki biso na tango oyo to sengi. Merci na équipe nyonso, bye bye.